Sur les routes bypass. Nous continuons la route, toujours sur l'avenue des Parcs, dans le quartier Ngafani, dans la commune de Mongafula. Bandeko na nga, tozotambola kaka, ozomona baparcelle ya bato oyo botikaka ezalaka polele, oyo toyebaka ke non, etikala nango bongo, banéglige yango, me bato batonga na bango, batia bamur. Donc là, nous voyons bien bien devant là les macadam, macadam. Nous continuons la route, nous continuons toujours la route, les macadam de bypass. Omoni ndenge tobandaki, tozokende bino, moi ebandaki mpe moi ezokita, tozocontinue. Sandra Franchon 3 étoiles, mama na Isaac Diogo, mama na Christiana la Belle, pourquoi pas bébé na biso Milia na Olinga, toujours dans l'avenue du Parc, dans le quartier Ngafa.